Salut à tous les internautes, puis cette émission, tout sur la mboka émission Nabiso, oyo tout ça tande bonacé, tout beta kadada, tout sur la toujours biso mon côté, tout sur la nabino ba oyo bolanda kabiso na itando ya ike. Lelo na zabongo wapi na zana siège ya SID bipai oyo naye koluka secrétaire général ya Lamuka monsieur Devoski toko to mekempe to solo la pona mboka na biso Congo, mboka na biso Congo na biso ya kitoko oyo makasi mingi ezokende wapi ekomi wapi pe Congo na biso tokosala nini po ete mboka na biso ebonga to mekempe ko développer to betali solo ya mboka na biso na secrétaire général ya Lamuka to solo la mwa mingi MLC ezalaki bongo na 21e anniversaire na bango bazalaki bongo na Kisangani monsieur Devoski toko azalaki pe wana na kati ya Kisangani to beta mwa lisolo lekaki ndenge nini ezalaki ndenge nini en même temps SID ezali ko bongisa milulu munene oyo eza dimanche oyo na Mbanza Lemba a part wana makambo eza mwa ebele lundi bakobima lisusu na balabala bazar bakoza bango mokote na bayimboka même na batu ya catholique bakozala wana bakotambola lisusu na marche oyo ya CLC tokosolola mingi pona yango na journal le bonjour monsieur Devoski Toko. Bonjour madame. Mouvement pour la libération du Congo MLC bazalaki bongo na 21e anniversaire na bango na Kisangani ozalaki pe wana na Kisangani to beta mwa lisolo ezalaki ndenge nini tomonaki mona mboka Jean-Pierre Bemba Gomo abandaki bongo akitaki na aéroport ya Bangoka abetaki makolo bokendaki tibipa yoyo meeting ezalaki elekaki ndenge nini. Merci maman. Et le Kaliboso, faut préciser pour tout créer confusion. Ganazali, secrétaire général et SID. Il y a la Moukate. En tant que secrétaire général, il y a parti Nabiso, parti Mwanamboka Martin Madidi, Mkonzi Oyo Congolais, Baponaka, il y a Solo. Donc, la parti politique Nangai, SID, la plateforme Nabiso. Il y a la Mouka, na Yabiso, na 4 plateformes dynamiques pour la vérité des yeux. Voilà. Ngana Kadaki qui s'en année, qu'on représentait Moukonzamboka Martin Fayulu. Avant na poto, azo continuer ce jour-là, il est na poto. À lobby, comme agenda naïe a surchargé, il fallait secrétaire général au sein de la délégation, Bokende, qu'on représentait parti Nabiso, plateforme Nabiso dynamique pour la vérité des urnes, na anniversaire, 21e anniversaire, il y a un mouvement de libération du Congo, il y a moi Namboka Jean-Pierre Bemba. Dengo Yebi, Jean-Pierre Bemba Lelo Azali, coordonnateur en exercice, il y a Lamuka. Yango Tokendaki, Nakendaki Ngamokote, Tokendaki na ba député nationaux Mibale, Jean Bosco Mambo, na Jean-Baptiste Kasekwa, Tokei na Bango, na député honoraire Moko, Serge Ouelo, donc tous qui 4 cadres de haut niveau, il y a parti na biso. De Konanga ya mwasi Kisangani ezalaki en ébullition. Namonaki ndenge bayambaki mwana mboka Jean-Pierre Bemba Nathalie ndenge bayambaka Martin Fayulu Malili na Kisangani na ndimi ya solo ke bana boyoma balingi la muka balingi changement et que baza derrière balia la bango oyo bati l'espoir que c'est à partir de bango que changement ya solo de kota la mboka. Ok, changement ya solo et Kokota Lamboka. La coalition Lamuka appelle au peuple congolais à participer à la marche Oyo et Zalaki Bongo samedi, mais Tata Mokonzi ya gouvernement à l'Oubike et l'Ongwa samedi pour être Bango Bazana marche na Bango ya Bopeto et Komi Bongo lundi Oyo catholique Nabino Batu ya Lamuka Bokobi Malisusu pour la marche ya CLC. Oui, maman, au moins de marche, marche ezalaki convoqué eza initiative ya CLC. Eza initiative ya Lamuka. À partir du moment où CLC en tant qu'organisateur, bakay koyoka na hôtel de ville pour na ko sécuriser batu nyonso ba ko manifester et que hôtel de ville na CLC organisateur ya manifestation
bayokani ke manifestation wana elle ka lundi biso bakadre ba militant ya lamuka to décidaki ko accompagner marche wana biso tozana opposition ko sala te biso to ko contredire celle-ci to prendre acte ya report wana et puis to lobby lundi biso nyonso bakadre ya lamuka na ba militant na ba sympathisant na biso to ko sala na balabala mo connaissez un problème était l'essentiel c'est que to yokani na hôtel de ville pour que manifestation wana eleka na kimia na protection ya batu e bandeli ti na suka to la kisa monde entier que moyibi oyo to kanisaki ke kosila na élection et silité bandeko oyo bayimbaki victoire ya peuple bandeko oyo tozo benga ba usurpateur ya volonté ya peuple congolais bandeko oyo bamikotisaki na fraude tricherie na escroquerie électorale bakanisaki ke bazwi pouvoir bakobongisa lelo bandeko wana tomoni bakomi kosala ndenge moko na baoyo tocombattre bato ya kabila yango biso tolobi mama 15 millions de dollars et ni moins maman et ça 15 millions ya francs congolais et ça 15 millions ya francs CFA et ça 15 millions de dollars et ni moins et toyoki mutu oyo bavandisaki na kiti balobi ye nde akozala mokonzi ya mboka alobi eza rétrocommission rétrocommission ya retour ya commission mais totuni ayelakisa biso nani vendeur nani acheteur et nani commissionnaire ya l'état oyo azwaki mbongo comme déjà à partir ya interview na ye mais c'est Chilombo andimaki na New York que rétrocommission na COP et pas na biso esalamaka eza nango eloko te donc il faut bazuzi balakisa biso mbongo wana ye mutu ayebi ke eza rétrocommission c'est que ayebi mutu azwaki yango mpo andimi ke rétrocommission et pas na biso eza normal mpo alobi ye moko nga nalandi Chilombo alobi mbongo wana eza détourné te mbongo wana bayibi yango te eza COP eza rétrocommission esalamaka epai na biso soki awa na poto na bamikili mosusu ekokweyisa baministre na bagestionnaire epai na biso bakonzela yango normal c'est que notre argent ayebi bisika mbongo na biso ezali yango tokotambola pour que balakisa biso 15 millions wana ekenda wapi mama soki tosali attention te babakambo oyo ekomi kobakisama lobi ezalaki crash bandeko na biso bakufi lelo toyoki ekomi makambo ya baporte parole ya opposition soki tokoti kaka na bakambo wana tokobosa na 15 millions ya bakongolais mais saka 15 millions te mama toyoki lisusu ndeko na biso Georges Kapiamba a publié lettre comme lisusu 100 millions ebunyi mama mboka nini oyo touti na élection ya changement bayebisi biso ke élection wana il faut tosala tokabwana na passé lelo na élection wana bapesi biso bandeko ya Congo bavandeli koyibaka mbongo ya l'état koyibaka mutoki ya bakongolais eke biso tokanga maboko totalaka bango parce que na mokili oyo biso toyaki kotika bamiyibi wana oyebi mama Mobutu asi abomi jeunesse na biso awa tokomi kobatela vieillesse na biso Chilombo akobebisa jamais vieillesse na biso soki jeunesse elekaki na pasi mais faut tout prévenir pour que vieillesse na biso elaka na kimia yango wana biso bana ya SID tokosana na balabala te comme bana ya SID tokosala na ba drapeau ya SID te mais tokosala na balabala comme ba congolais nyonso ba citoyens congolais baza contre
moyibi ya mbongo na bango tokotele la mbongo na biso donc mutobanga eloko te ezalaki lobby mais balobi ezalobi lususu te et comme lundi ezaka mokolo moko dimanche lundi tokozala Lundi Tokozala Maloba, il y a secrétaire général, il y a SID, M. Deboski Toko. SID, Bongisi, Milulu Monene, Oyo, Eza Bongo Nambanza Lemba, Yope Okozalawana comme représentant, Oyo Ozali ko représenté Martin Fayulu Madidi, Tata Mokonzi, ya SID, Oyo Azate, Katikati na Mboka na biso Kongo, Aza Bongo na Miki na Poto, et que le Kandenge Nineske la Pulusu ya Mboka na biso, et Kozala Zinga Poete, et sécuriser Susu Baimboka, Oyo, Ndenge sécurisaki, Tango Tozalaki na Makala, Ndenge Tozalaki na Kaluka, Mbala Oyo Tokozala Bongo na Mbanzalimba. Mama biso tokomi mukanda topesi information na hôtel de ville to réserver ba copie na la police nationale na la police communale na autorité communale ya Lemba na chef de quartier bango nyonso baza informé que matinée politique ya SID ekozala na place wana na Mbazalemba. Mais comme yo yebi biso bana mafa soki population soki ba congolais ba yebi ke SID ezawana elongi ya Martin Fayulu mu pepe ya Martin Fayulu kozala wana fule yaka nango ba fule wana bayaka basaba bandite basaba kuluna te ba peuple congolais ba paisible peuple congolais bazoya koyoka sango na ko renforcer combat na biso parce que bayebi ke mukonzi bango baponaki pour que akamba mboka ye mutozana kitsa mukonzi wana te donc bafula wana to soka précaution ya koye hôtel de ville ya koye bisa la police ya koye bisa bakonzi ya quartier bango nyonso bayeba ke manifestation kozala e bato bakozala ebele et que la police musala na ye ezaya ko sécuriser bato na biloko na bango bakozala wana pour que soki bato ya motema mabe balingi koya ko troubler ordre to kanyi bango to tie bango na disposition ya la police et la police asala musala na ye donc biso to kozala wana manifestation wana eza manifestation toujours accorder importance munene makasi parce que to kopesa point de vue ya parti na biso SID na makambo ezoleka makambo ezoleka ebele mama journaliste yo moko oyoki na assemblée nationale bandeko na biso ya baparti politique ya kati ya lamuka bakomi lettre balobi il faut bapona porte parole ya opposition sikoyo biso bana SID biso bana dynamique pour la vérité des urnes to komaki communiqué de presse to publier yango mais il faut sikoyo ba base na biso ba yeba position na biso za ndenge nini na meeting wana osoya kama kaboto le kana mboka mama il faut tokeba parce que na moment Martin Fayulu commandant du peuple président légitime abandé kobela la yebisi ba congolais bokeba Kabila linga imploser Congo de l'intérieur il y aura l'implosion de l'intérieur muto moko ndema qui était mais to comme vivre ngo les longs partis politiques comme quoi entretenir sous forme ya ba milice to so mona départ d'autres ba beret rouge paille ba beret vert paille ba force de ceci côté kuna maman. Il faut te prévenir, communauté nationale, communauté internationale. Bayaba que Congo, les lots, ceux qui ont aussi l'attention, lobby, tu comptes la situation à Brazzaville. Tu comptes la ninja, ba cobra, ba mamba, et tu comptes la Congo. Tala makabuezo le kamama. Bande comme sous oyo, tu allais qui na bango tu zo bunda. Ba civil ya pamba, bango nya soko ba ja ya ane. Comme ma force d'avant-garde yana tout ça là dans mouvement wana mais ce que Kabila a so côté sabango ba moi distraction ya mike ba moi provocation ya mike si quoi ba so pesa na ba ultimatum soki bo sali lisusu mouvement muke to kokota
tokokota bango pe balobi bokeba biso tokokota biso tozotala bango omoni etikali provocation moke bato bakoma machette awa tokokoma na situation ya bautu na bakitsi na Rwanda. Voilà pourquoi biso en tant que parti des citoyens et des citoyennes, parti avant-gardiste de ma valeur de citoyenneté, il faut tomber là. Ndenge balobaka soki omoni ndoki sala nini belela, il faut belela, il faut tomber là. Tokebisa déjà que botala guerre civile ezoya malembe na Congo. Bandeko oyo bayimbaki pouvoir ya peuple, ba oyo ba usurpateur bazwaki victoire ya peuple congolais. Lelo bakomi ko préparer ba milice, ba membre ya ba parti politique, ba jeune ya ba parti politique, bakomi ko sala sécurité comme ba agent ya renseignement. Audio Jungle.